Bozala confiance na Lex Restaurant na commune ya Lingwala, bokozala déçu te po na ba manifestation na bino nyonso ezala événement songolo pakala. Kinshasa! En vérité, en vérité, je vous l'ai dit, cadre idéal pour répondre na ba besoin na bino, yango yo, Alex Restaurant, ndenge kaka bozali komona boye, espace VIP na disposition na bino mpo na bose détendre kitoko. Awa ezala mpo na ba manifestation songolo pakala, mariage coutumier, civil, religieux, réunion, collation de grade, anniversaire, conférence. Awa cadre ezali kitoko, sécurisé mpe parking assuré. Kote kolia kutu koloba te, ba plat nyonso ezali cuisine congolaise ya bapaya, eloko ya kotumba mpe ezali. Alex Restaurant babongiseli bino mpe espace mpo na repos, ba chambre ya propre climatisé, nyonso na ba prix ya bana mboka. Ndenge moko bozali komona awa na Kinshasa, restaurant mosusu ezali mpe na Chine na Guangzhou, le meilleur de Guangzhou. Tala! Alex Restaurant na Kinshasa ezali esika ya kobunga te, ezwami na commune ya Lingwala, plus précisément na avenue Omekongo numéro 43, penepene ya boulangerie Pain Victoire. Alex Restaurant, mbatambuta ya mokolo oleki bango. Ekeyo! Oui!